Banza London TV. Likambo mpo na ngai azomona ngai ezaka mobabiye ya po babiye elakisi bateka babiye te babiye etekamaki te yango arena arejete programme na bango ya bien c'est arena moto erejete to nga mona asenga bando. C'est ça le problème. Mosusu akosenga mpe akoti recours na ye, abi c'est bon, mais to mesarene tokoki kosala likambo na mois prochain, parce que namoni ke na mambo ya visa, na mambo ya billet, peut-être esali nga mambo yema. Banza London TV. Du moins ke bakende 5 personnes kuna, bamosusu baremplace bazalaki te. Mais ntango bamusicien wana bayaki kose présenter déjà, donc biso bavaleur baartiste wana, ntango kombo ya Bercy na Bercy na mwana akobanda début ya concert, adimisi mokili na mbaa moko ti est ce que vayaka wana déjà mosusu mpe aza wana, bato balela bango déjà kitoko mpenza. Donc boyano moko ya kitoko, ozo comprendre, eya te komi na suka oyo te. Olambaki, olambaki babiloko na moko boye oyo caméléon, supe ekomi bacouleur ebele, ekomi kotolia te te. Banza London TV. Bafacebook bamikomi ebele ebele, mais boyi kolongola appel normal. Donc c'est que ata bajour na WhatsApp te. Babenga appel normal. Voilà, ok, babenga wana appel normal, registre yango wana azali wana, donc. Donc to retenir que concert est raté suite ya bato basombi babillet te, nde esali ke Arena alongoli bango na journée wana. Mais na biso ke bien, eza na baraison moko, eza kaka bien, baraison moko boye eza kaka bien, parce que soki tokomi otya yango trop de mensonge, ekomi opesama mpo tomoni mpe to nga akenda mikili na 2005, c'est que batindaka biso avant, et puis l'idée moi etikaki kozwa baproblème batikalaki, parce que ezalaka assurance na yo moso ozali na so oza libanda. Original. Original. Banza London TV. Voilà, que la lumière soit la lumière fille, grâce à la lumière nde esalaka bino bandeko boza n'importe dans le monde. Bozali bakwa kolanda ngai 5 sur 5 à 6 fois toujours wana mpona kopesa baactualité na temps réel. Voilà, l'actualité nous oblige à chaque fois, s'il y a l'actualité, toleka na etando équipe topesa bino bainformation. Félix Wazekwa mokwa bongo biso zwi toyebaki atiaki calendrier na ye, c'était prévu abeta les 15, le 15 si je m'abuse bien, le premier si je m'abuse bien. Hélas, et aujourd'hui les 30, toujours formation depuis le billet moko alekaki na média po alobaka concert na ya Adidas Arena eza annulé. On sait pas eza annulé pourquoi, toyebi te, aremplir bacritère te mpo na Arena, raison pour laquelle esali ke concert eza annulé. Mais ye moko na bapropos na ye alobi ke concert eza annulé suite ya c'était prévu faire apesa ye 39 visa, hélas bapesi kaka 5, raison pour laquelle annulé concert pour moyen beta na 5 accompagnateur ou 5 musiciens. Concert wana eza te po yebi musique na biso nde esengaka soliste, drummer, bamusicien, 5 personnes se bake koaccompagner. Donc ekosimba vraiment te mpo abeta Adidas Arena mpo eza sala monene, raison pour laquelle apesi biso information wana. Mais naza na moko ya baancien ancien danseur ya Cultura Pays Vie, Lukima Centre. Ye nde vraiment apesa biso un peu éclaircissement par rapport ya dossier wana. Bonjour et bienvenue, Lukima Centre. Bonjour Sifo, journaliste yanga makasi wa panza sango, esalaka effort ya komona ngai, esalaka nga bien. Et puis merci susu kuta biso na mokolo lelo ya makasi ya Nzambe, parce que ye moto apesaka biso ngolu oyo toza nango lelo nde omengaka pepere quoi. Voilà, pepere kando oti koloba. Boni bino mopanzi ya béret rouge, santé na bino eza ndenge nini mopanzi na bino? Babéret rouge baa toujours ka makasi, talaka na guerre ya 40 45, Gisèle Chipo aza wana, président na ngai Seven Play, pourquoi pas ndeko na ngai Milimo mokwa moko na champ, et puis Brillant Solo aza wana na bandeko mosusu oza na bango mosusu, badanseuse na biso, badanser na biso baza kitoko. Bozwa news ya bien, oza na toujours ya préparation, parce que toloba likambo ya début, mais na kati faut tozala kimia mpo totravailler, topesa dimie na biso. Voilà. Ok. C'est pour bientôt, tomona projet ya sika, album ya sika, single ya sika? Ouais, il faut bona projet ya sika, parce que etako bébé aza déjà na projet. Ntango abotami, ntango mwana aza bébé, ntango otambola, azomona kaka mokili ndenge etambola, akoni makanisi moko boye, ndenge okoki kosala besoin nango moko boye, azokoma makanisi moko boye. Et pourquoi pas biso kozala na makanisi ya projet, faut ezala. Donc projet ezali, bapeti yango baingesa bayebi, Badjo Bilele, Fumu ya Bilele, Alex Badjo Ndongo ayebi makambo wana. Et puis même na famille toza nango awa, pa Papi Munyanga, c'est que pe adore Tamandiango azalaka quoi. Voilà, donc bayebi ke faut sango malamu ezala. Et pourquoi pas la maman Sarah quoi. Donc bon, mapasa nyonso ya famille Munyanga, bambote ebele biso ozali quoi. Donc projet bien ezali. Donc bouti na libuma bien ya mokwa bongo, mama abimisi bino, aboti bino, et aujourd'hui bino mpe bokomosala carrière na bino solo malgré bosangani mpo bopesa force. Non, déjà auparavant déjà nakobake tosalaka déjà, parce que ngai nazali na culture pays moko ya bino, oseki ntango okolaka danseur, non, maître danseur. Maître danseur. Professeur ya danse. Et puis nga moko mpe napesaka makambo na ndenge moko haute quoi. Donc omoni babiso bozoi korecruter biso facilement parce que ozala na scène. Parce que oza na scène te na mboka, eza mpasi, moto akolobela oyo aza te. Obata papa na nga Adolphe e petit na mboka na akolobela o milobelaka yo moko, yango nazomilobela nga moko. Voilà, donc tozali quoi. Mais il y avait tant des orchestres après yo kokite Kitira PV. Est ce que omonaki Villa Nova te? Est ce que omonaki Fally te okende F-Victime? Omonaki Jet Set te, affaire egola? Pourquoi osepeli kaka bosala ndenge to bandoli bana kala, ntango baFerre balongwaki les Martyrs? Pourquoi préféré kaka bosala les Martyrs? Non, nga mpenza ya makasi mpenza mingi eza les Martyrs wana. Olobi te mpo oyo batalaka baimage nango, bamonaka na travers na baartiste ebele. Nazalaki na Barabara Kanam, so boyebaka te, azalaki na BCBG. Donc nga awa naza na mayiki nanga na 100 100 ya Wenge. Yango nga makambo ya 12, soko obeti nga fona contrôle epesama 6. Donc 12 fois 6 sikoyo nga koma sikoyo na niveau wana po kozala na papa chéri, komatenir podium moko, oye kaka lobi ozwi podium, ozwi teni oyo ndeko na ngai grande mère na biso Sege Mignon azali kosala. Donc ezalaki facilité quoi. Donc faut yeba makambo ezosala mpo ezala mieux quoi. Donc voilà, on abeta bapase. Yo beta lokwa 70. C'est que nga, oui, mais nga naza coach moi. Biso toa neti mpona tanga na kombo na biso mpena ba coach Ibenge. C'est que nga baponela nga école te, école yanga eza partout. Na moto aza na besoin nga na apporter un plus pa na ye, abi valeur na ngai nde akontaktaka nga. Mais na baorchestre wana mpe namonaka bango. Yango na biso ke nabeta na BCBG neti teke soki ezalaki maladie dérange nga moke te. Je pense que m suti lelo naza toujours pembeni na vie na ngai JB Mpiana. Pourquoi pas lelo koremercier lelo oyo na ndeko na ngai Mulala, nzoto na ye pema na kimia. Eloko papa wana asala, JB Mpiana, ndenge alela ndeko na ngai wana, en tout cas alakisaki biso ke ayebi na valeur ya art, parce que mingi tozalaka biso babiso badanseur, badanseuse, so tokufeli ezalaka mpasi. Omonaka tokomi kotambola na bakaye et part d'autre, ok, na valeur moko boye osala bato, mais ntango oza su te, mais moto akoki kotelema te mpo asala bien moko na part na yo. Ndenge mo ezalaki na papa na biso Lambelambe, toujours kondono nzoto mpe epema na kimia. Vilambe asali makambo ebele, ozomona. Heureusement, merci na baartiste oyo bayaki kotia maboko rapidement, et puis na Fally Ipupa, na bandeko mosusu balekaki mpe wana, esgrafela mpe alekaki wana. En tout cas bolingo yango nde ezalaka bongo. Biso osalaka ya makasi ya mosusu, yo opansaka bato ayembaka nde mingi basalaka koleka biso dela. Non, eza bongo te. Eza na kati ya compagnie, soki baaspect ezali ebele, ozomona oke kuna. Mopanzi ya mingi un peu négligé, bareconnaître bino te, valeur ezalaka te. Oui, ezalaka valeur te. Papo ya retour na biso, valeur ezali dans l'avance ke ozopesa makambo, bazo kolinga, baondima, mais na retour no bamona eske mo alekisaka air. Ok, so oke na mboka mindele, ozomona nde bazokokola baécole de danse, comprendre. Donc eza mosala moko facilité mosala de danse emonana na mokili, eyebana na bato, eza facilité. Jean Bébé formidable, mama azoloba oyo bamasi na ngai bazali kuna, balisele baza kuna, bapeti na ngai oyo bakadanga bamikili, bajunior mokuna, batrésor onema. Donc baza ba mp idari, baza wana, bayebi valeur ya mamo nasepesaka bango. Donc eza facile te. Voilà, très bien, très bien, Lucky Macentre. Et aujourd'hui, Félix Wazekwa Mokwa Bongo, et concert, c'était prévu ebetama le 1er mai, et juin plutôt, c'était juin. Et juin, le 1er juin. Le 1er juin. Et là, c'est le 29, tout le monde est dans les médias pour informer que le concert est annulé à plus en décembre. Ah. Toutes mes salutations à vous, mes fans. Je vous dis merci pour votre soutien pour le concert de l'Adidas Arena. Seulement, c'est avec regret que je vous annonce les reports de ces concerts qui devraient avoir lieu le 1er juin, mais qui finalement aura lieu le 14 décembre. Vous qui avez les billets, vous pouvez les garder et continuer à acheter les billets pour cette nouvelle date. La raison, c'est que je n'ai pas pu avoir les visas nécessaires pour pouvoir faire ces concerts. Sur les 39 visas demandés, on ne m'a donné que 5 visas. Vous conviendrez avec moi qu'avec 5 visas, c'est difficile de faire de la chorégraphie. C'est difficile de pouvoir faire du spectacle. C'est pourquoi, en accord avec mon producteur WS Prod, en accord aussi avec la salle de l'Adidas Arena, nous avons jugé bon de reporter ces concerts pour le 14 décembre. Le nécessaire sera fait pour que le concert puisse bien se passer. Je vous le promets. Merci beaucoup pour votre soutien. À bientôt. Il y a combien de temps? Ntango kaka moke obanini concert. Eh, ye informé biso le 29. On sait pas lobi na okebi pa parole sabi azokota ntina kati ya Arena Adidas mpo ayeba si réellement eza annulé mpona nini. Mais mokwa bongo alobi suite ya ndenge azwi bavisa bamusicien moke nde annulé concert, azwaka 5 visa au lieu de 39. Bongo, bon, c'est pas moi. Donc bon, alingaki nano na 5 wana mpona nini? C'est que assurance ezalaki yango te. Je pense que yaka moto mayele est grave, azalaka moto abwanya. Je pense que nga kanseleka mo ndenge na kosala, parce que mboka oyo eza mboka na ye, eza mboka na ye, aza na bakonzi bayokaka ye, aza na bato balingaka ye, comprend. Je pense que soki ezalaki bongo, il fallait que ou bien atinda bamission na 5 avant ye moko présence na ye na kati ya mboka elingi esala kilo mpona kolanda bavisa na ye. Bon, nayebi baraison mosusu oyo ekomi te, mais bon, non, baka désolé, parce que nga ayebi ke bamission mosusu bauta mpo to bayaki mbango mwa mpona intervention nango, n'est-ce pas? Soki bazalaki 5, je pense que pour moi na oyo baza kuna, bapo baza kuna, nayebi baleki biso baza kuna. Je pense que conseil ngai ebetama nango eza baraison personnelle oyo nga nayebi te. Nga aza na Arena te, nga azalaka na Arena na nga awa na Ntiango na Maeva. Naza na biso, oza na Arena na biso, biso obetaka na biso chaque lundi na biso na Arena na Ntiango na Maeva wana, tokutanaka chaque lundi. Nous, on continue de faire les choses ozela, c'est pas dérangement. Ngo bon, eza mpenza mamona oloba mpenza mingi te bosi na. Mais moko ya bandeko na yo bozali na Kitira Pays abi wana eza baje ya vie ya baje na ye koma mpe awa opesa information na la veille tikeka 2 jours. Si réellement ke bamusicien balosala démarche ya bavisa, elingi ayebana mpo tomona ya Ferre basala bamakele na média mpo bazwaki bavisa moke. Pourquoi oyo ayeleka silencieusement? Nini eza na kati wana? Yango nalobi, papa, déclaration na ye pe te, raison na ye apesi bato eza wana, ozo comprendre, parce que ye nde ekolo elamba ya biloko ya kolamba. So abike mongo ekokaki te, maloba nano nakochange wana neti nini eza raison oyo aye. Mais du moins nga sikoyo osolo yanga tant que chorégraphe nde naza a tolobaka ti monstre binaka danger. Je peux faire mes spectacles moi-même avec mes spectacles. Soki ezalaka yo, soki ezalaka yo, bandozela 39 visa, bamisa mosusu bazwi te, okosala spectacle yo moko liboso ya public? Les preuves ane ezalaka soki tobeti concert, tosali so public ebele te. Esika balobaka quelqu'un nakuna besoin bazalaki oyo ebele te, oyo bazalaki wana, yango fana asepesa bango, ozo comprendre. C'est que cinq mission akende na bango na baoyo bazalaki kuna, il fallait asepesa kaka mokili parce que tokomi na veille ya concert et puis bato mpe basomi na. Je pense que soki ezalaki na Adidas Arena bango moko balinga koma ntina ntango te mpo baarrêter ndule. C'est que eza na raison moko boye oyo mosusu ye moto ayebi, ou bien na raison apesi ke moyen mpo nayebi Viki Bambi bazalaki awa, Elisha Songo azalaki awa, bazongaki avant bamise 5 yango bakende. Je pense que barépétaki awa. Donc taki basoda, il fallait bana siko makambo bazwaki awa, il fallait bakotiaka yango déjà kuna mpo so baninga baye basaisir opposition babeta concert. Tomoni na Zénith de Paris, tozwa chance ya voyager te. Bato mosusu baintervenant, Junior Wendo bapasa, bapesi bambote mpe azali bamise be baintervenant concert wana bazalaka na poto. Sikoyo wana baintervenant kutu bayaki bamise ya cultura te, mais baintervenir na kati ya makambo nyonso. Bon, sikoyo oyo baza wana et puis banzembo oyo ebetaka lelo oyo eza kaka mingi bato betaka kala, oyo bajuste tine bayemba, oyo batre personne bayemba, oyo baiveko bayemba, même bagénérique ebetaka maka oyo mingi ya kala na batélévision. Omoni spectacle eza na bandenge ebele. Nga nakenda Kora ya 2004 na Esgrave, ayebi. Avance biso, oke toke Afrique du Sud avant ye, ya ota ye poto, aleki mama Afrique du Sud. E nga déjà awa na nde préparé na bato oyo bapesa ye nga place préparé na bango. Tant tokomi kuna, est grave mpe ayaki na baidée na parce que apporter de motu nanu oyo aza koyo eloko ye moko ozanga na akozanga idée ya koporter te mpa na ye moko. Ye apréféré tobina makambo oyo ayaki nango. Mais donc tobini, tobini oyo ngai nayaki nango, tobini oyo ye alingaki kozala, mais bato babengi esuku mpanzi. Epesi goût mosusu. Babisi ke omoni idée mwana ye nango, yango nde makambo asala. Nayebaka azoyoka nga awa. Jour yango ayi boye, avandi na charge moko eyaki très loin na mati. Abiki: "Ah bon, choix ya te ya Lukima, bato bavote oyo osalaki ya comprendre." Donc eza capacité moko ya musique. C'est que ntango tozwi contre temps, ye alobaka nini? Contre temps ekufa. Ntango tozwi contre temps, il fallait kosala idéologie mosusu pour construire peut-être combien na veille. Voilà, très bien. Lukima, est-ce que tokoloba il y avait un main noire, une main noire oyo ezalaki na nsima ya dossier oyo? Est-ce que main noire moko eza wana na kati ya dossier oyo? To motu moko babeti bino 12, abeti bino 12 mpo bozwa? Oyo ekoma so na kini ezala neti balangage moko bomona: "S'il vous plaît, s'il te plaît." Ekoma neti eréunir na kati ya mboka na biso. Donc main noire wana ekomi sikoyo eloko moko boye, ekomi sikoyo problématique. So moto akate likambo moko, main noire, non. Te, 12 mois ekozala na motu moko balingaki obeta concert. Abeti na kotanga koma neti apekisi. Moto aloki motu ngo nayebi ye te. Naza mpe avocat te mpona kosambisa, naza mpe nganga ya Nzambe te, naza mpe moloko ya butu te mpona comprendre ke motu moko akotia maboko wana. Donc c'est juste que eza oyo kulutu papa na biso apesi biso raison na ye yango. Mais ngai nalobi kaka par rapport ya esprit ya makambo. Moi biso okende intervention, bilo mosusu ndeni kaka na vallée ya culture wana. Ntango nabimi libanda, baobenga ngai na une semaine ya concert mpona kopesa kobeta concert mo na Gabon par exemple, na Barabara kana. Donc to nde toza wana, totyekana bato bazali bapro. C'est que na une semaine tokosala concert na même école nanga deux danse. Donc so obenga na une semaine, torandisi yo bien, toyina bede so na une semaine take baprofessionnel. Tu vois, je pense que soki bayaki baprofessionnel, concert wana ndenge ebetama nango kaka lobi, eza bamoyen mosusu me déranger mpona nayebi capacité, nayebi capacité ya Lisha Shongo, nayebi capacité ya Bercy mwana. Tana batala komina ntangela yo po Bercy akozwa kaka micro na nde oyemba kaka boye, mokili sepeli nango bango. Donc il fallait manière mosusu ya idéologie échanger yani ezali soko l'autre fois. Donc ça veut dire que bato bazali na poto babakisa 5 wana, balingi baprester na bango. Mais baza déjà bo barépéta po tomona bayemani yango, omona yango te te mo barépété kuna, bo barépéta répété wana nini, répéta fo uta awa seke kuna ti je pense bon bako répété na baidée na bango moko te. Fois mpe banzembo na concert, kobeta banzembo boye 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 boye, eyeli bino bon nde otravaille dini mayoko boza misika misika. Or que soki ezalaki mpe bongo lokola balisha bayaki bango moko na aveki bami anga mpe ta mbongo 5 billet moko boye, atindi bamission mpo baya kotravaille mpe enge eza somie. Mais bino oloba o toyoki baminga nini, bango so bazongi, baye kaka, baye nango kaka de siko de wana. Nga na comprendre te matière wana ekota ye bango te mpo bakokende kokotisa baninga kuna. Omona bacapacité, badimension na expliquaka oyo breveté Lokima central babenga mikolo documentaire, comprend. Mais aujourd'hui, il y a quelques-uns, après message, on a mis ba commentaire, ba babi, ah, eza ba ja waze quoi. Waze katika ça so ba ja ba amike. Ah, c'est ça ba jo pour nini. Parce que si réellement concert wana ezalaki très bien préparé, nde tolobaka concert wana oyo bato bazozela, mais ye akoki kopesa biso information tapesi biso. Bon, soki neti sikoyo jigoro ndenge aza boye, aza bamituka ndenge abulaka nango na ngilima nunga. Nalinga te ok trop ozala trop na baproverbe, nalingi oexplique bato, opesa éclairage quoi, ozala clair. Eza likambo oyo ye motu na motu akanisa biko, akanisa na ndenge na ye, ozo comprendre? Papi monenga mpe akanisa na ndenge. Mais biso nyonso toyebi nde makambo wana ekendaka te, toyebi nde eza makambo musique. Bongo baréponse bango bapesi nga na contrôle yango ndeni. C'est so moto amoniki eza babone. Yo okobetela biso. Mikolo mensonge kaka bien, mikolo ezaka likomoko bien, ozo comprendre bien? Eza kaka bongo. So bana mona ntongo bien, kaka bien, c'est que mamutu esama bino kaka bien, parce que Nzambe alobi nini? Oyo to révélaka biso, tokumisa kaka ye. Ere mosusu eloko ngo erataki mpo ere mosusu Nzambe ayeba etina makambo ngo ndenge esalama. Donc wana mpo nanga réponse na ngai wana. Donc Nzambe ye moko ayebi le pourquoi contre temps wana epesami, comprendre juste. Ebenga napesi kaka baréponse ngai take maître chorégraphe oyo nakokosala so nazwi occasion, nazwi likambo bo la moins du moins ke bakende 5 personnes kuna, bamisusu baremplace bazalaki te. Mais ntango bamusicien wana bayaki kose présenter déjà, donc biso bavaleur baartiste wana, ntango kombo Bercy na Bercy na mwana akobanda début ya concert, adimisi mokili na mbaa moko ti est ce que bayaka wana déjà, mosusu mpe aza wana. Bato balela bango déjà kitoko mpenza, donc boyano moko ya kitoko, ozo comprendre? Eya te komi na suka oyo te, olambaki olambaki babiloko na moko boye oyo caméléon, supu ekomi bacouleur ebele, ekomi kota kolia te. Te, faut biloko ezala couleur moko. So biloko ezalaki, soki amonaki bongo enga mpe ya couleur moko, il fallait atinda ata billet na ye, bamission oyo bandimaki kosoutenir ye baya, mpo mama se démentir yango oyo tosenga. Bamission mosusu basenga baya, mais okoki ezalaki kotinda baya te. Mais tokomi na Arena, ekomi bamission baye, ozomona bamission baye komi su na veille, concert eza te. Bon, dommage, comprends? Donc yango nga na biso, nga na biso makanisi take mundu ndenge azalaka, ndenge akanisaka. Donc moto amonaka déjà bapropos na ye derrière na ye ya avant. Est-ce que si ezalaki bongo, il fallait baannuler concert avant msu 3 semaines na concert mpo aider bato, parce que bafans wana baza important. Mpo atiki mokolo wana, atiki asala makambo mosusu te, aya kotala kaka yo. Ekomi na 4 jours, je pense. Lelo, lelo, lelo toya le 30, lobi nde jour ya concert. Eza mwa normal. Non, après lobi. Voilà. Ezalaki na jour ya concert. Eza mwa normal, mais est ce que ezalaki bino te moto bolancele bon mauvais sort mpe? Nabaki boye. Bino batakala bino bagesak, bacdn. Nabaki boye, oyebi biso. Bokotaloba na toilette, kosimba te. Yango banéglige biso. Biso te, bango moko oyo comprendre biso te. Ba béret rouge bazoprépare makambo na bango. Justin Chipoyo atoboka na disque na générique ya Mama Mbila Bel. Nyonso na biso yango wana kala mingi te. Makambo oyo ya liboso na biso, moto bango sikoyo te, mpo toboya makambo ya main noire wana, mpo mpona biso esimbaka te. Banyonso na biso ezali, c'est que oyo quelque part na intervenir tant que maître chorégraphe, mais na grand boule eza makambo na ngai te. Donc etali kutu nga kutu te. Omoni biso tolekaka pamba na média te. Yango moko bazalaka sikoyo, baprofitaka kozwa oyo babolo mosusu osala, balingaka kolobela yango kutu te. Lokwa balobelaka yango te, makambo mpe kotalelanga te. Mais na répondre tant que sage, na répondre tant que motu auti quelque part apa ya motu ndenge azalaka, po ignorance eza na ntina moko te. Voilà, très bien. Mais soki so tokoti na site ya Arena Adidas, to constate que place ezalaki plus de 8000 places, mais Félix Wazekwa ti lelo ate kaka 3 326 billets. Osokotali na ye? Non, soki na site ezali. Réalité. Nasali mate mpe na moi te, beke mosali plein. Tant baréalité moko boye ezala te ke ezoba impoli, c'est que bolamu ya orchestre nde esala biso bonheur, n'est-ce pas? Toyei à la Martyr, yo oloba yo moko, moni babisi ebimaki. Mais ntango balobi soki tosali mpiaka, par exemple babi ke tokokisi stade te, mais vie na tour na ye, ntango aye abi ke o nga na problème te, babillet etekama ye nango, batiaki biso wana, moto akokota namema ye na makasi kota kasi nga na gandi ya mbongo na nga na paye jeep na nga. Or soki biso opaye bakati te, comme nakomi déjà na niveau opaye ya jeep na ye, po mbo ekotaki. Mpona concert. Biso tozalaki banzete, totelemaki wana, donc tokomi ata bibero te. Omona omoi mpe mabe ekende. Yo mpo ozalaki wana, beta lisolo ke bino boteki plus de 80 000 billets, ekota mpe na lokuta wana. Mais kasi Musique ekeka na lokuta. Mensonge eza partout. C'est que moni même na palais ya bino, so bimboki babiko badame ngombe jusqu'au jour nono bali boliaki nini matembele te. Nga mpe ozolia mosuni, mais comment nga mpe ozolia mosuni nanga kuna na matembele? Donc moto aleki nga aza te, ozo comprendre? Ezalaki bongo. Donc biso tokokwesa bena na namona te ke motu moko abeti concert, asali plainte, andimi mwana alobaka mama kona asali plainte. Même moto abomi motu sikoyo, basambisaka kaka ye. Biso osambisi ye, akondima mama te ke babomi motu, akokende na mensonge. Dana c'est du mensonge quoi, bien kaka mba bien. Na kati ya site nga boteki pitoi cultura pays. Mais biso te, soki babéret rouge nde otomi biso mamba site wana, nga mwana répondre mamba site ya bato te. Ntango vie moko azoba seki mpe aza site na ye ti bomuta comprendre ke nateki nanga ebele na salle de marché nasu bamona nga ebele. Bosiko biso tokocomprendre te, eza poche naso eza ndeni, eza kotomboka to ndeni. Non te, faut poche eza kokangama peti. Nasako likambo oyo, entourage ya moto ezalaka elengi ntango moto azo évolue, et puis entourage na ye faut évolue. Évolution yango bani eza bamillion kaka te. Mosu oyo évolue, omonaka na miso na ata eloko mwa moke nde ezo yango wana, lo mwa moke, ozo comprendre? Faut tolingana malamu, moni. Est-ce que Omoni même yo, so nga nabengi so na émission bobu na ye, yo ye nga naza na ngai te, oyoki nasali mabe, okodéclare nango te. Mais oyebiki Nzambe ya likolo apopa mpe likambo mpe oyo atepela ndenge mosusu. Mais eza te mpo na bongo makambo ya babéret rouge na kati ya makambo wana eza te. Béret rouge ya minso abule makambo na ye oyo ya kosala na mboka. Est ce que na concert wana ya Arena, bino ya béret rouge bando ezala ni réussite nango? Est ce que Boproposaki, disons bopensaki makambo malamu leka na kati ya concert wana na honneur ya Cultura Nasali na Pays. émission soki quelqu'un eza Ozalaki motema kofongama. Nabela bien que c'est Congo qui gagne. So na miso bana ah so conseil. Okoloba na monoko me na motema te. Te, motema na ngai yokoti wana nini, parce que bamonaka motema te. Maloba nde yango baconfirmaka, seki bayaka na motema te po elobela moto, seki maloba oyo nazoloba yango eza na kati ya esprit na ngai. Nayebisaka eloko moko boye: place yo obotami, okobebisa yango te. Faut honorer, mais soki erreur ezali ya batata mwasi, ya mama kutu, il faut oloba. Omoni ke lelo tobengaka monstre monteur, omoni ke eza monteur, mais acomprendre ke eza na ba vilebrequin ezangi na kati ya monteur. Monteur ekomi ya matindika. Warotor ezangi, ozo comprendre? Kaka ekomi ya Babougie, mais ekomi noye, ekomi noye, ngongo ekomi monene mpo bougie eza te. C'est que moto akokisaka makambo ye moko azalaka te. La force ya kingani ezalaka boye. Sikoyo force wana, soki ozoignore yango mpe, epesaka mpe complication, parce que moto nyonso moto abotami zoba na mokili azalaka te, ozo comprendre? Mais oyo toko apprendre banchike eza mpe mayele mosusu. Moto nyonso aza capacité kosala likambo moko boye na vie ya monde. Baza kofingaka bato bazoba, kolobaka bato boye, bacaractère moko bango bamelaka bangi boye na boye. Or mais esengo na ye mc ye na kati ya nsima diamba na mc oyebi yango te. Ozwaki bonheur na nsima diamba parce que oyo babetaki bayaki banoale ya bien sûr. Faut toloba ngo, toloba ngo na bon terme. Mais papa oyo ya solo akoki kolobaka badésart ya bana ne na télévision te. Ozomona ngai eloko eketaka yango wana, ozocomprendre? Na place toluka tobunda mpona musique wana ezonga na bacapacité oyo toyebaki yango, mais tolinga kosala critique moko boye. So motu moko azaka na problème moko boye, bo yo lobi bango vérité na ye moko boye, na bavaleur moko boye, esala bien te, ozo comprendre? Béret Rouge azali wana mpona kotemela motu te. Béret Rouge asala carrière na ye, ozo comprendre? Babéret Rouge basala carrière na bango monia. Mais aujourd'hui, voilà. Concert est raté le premier. Tomoni Félix Wazekwa annoncé biso abi appuie yango na décembre. Est ce que décembre eretenir to eza vraie information oyo epesa na position na biso, ou ezaka nde balobaka je kizengi? Nayebi biso eza makambo na bango, c'est des mensonges, ça bien. Ah. Eza kaka très bien. So bazwi batie mpe badate wana mpe na ndenge asala, eza kaka très bien. Yango na biso ti komisa na badate, date wana ekomi date wana, Nzambe azwa lokongo bien. Ah. Oh. Mais docteur Mandiango ayebisaka nalelaka bongo te. Oh, yo oyebi te. Mais sikoyo décembre te, calendrier programme ekomi ya décembre. Kasi bien, bozo comprendre, bakende bien bien, parce que quand epesamaki, ekomi na décembre. Kasi bien, eza idée te. Yaso vi abulaka to vi abulaka to amba mayele, oyebi est grave ka obenga nzembo, ça c'est grave mokuwa bongo. Donc sagesse na bino nde emankaki lelo mpe tokoloba conseil na bino, mayele na bino, bino baancien ya Cultura Pays Vie, nde tokolobaka eza manque ya réussite ya concert Adidas Arena? Non. Tokoloba bongo? Non, na biso kaka bien. Oh, bien ndenge nini? Lelo eraté, ke mabe ezala bien? Bien, ozwi mwasi mwa mbongo ebele boye, okazaka ndenge ndoki, oyebaki te. Ntango bokabo, elobi bien, parce que ozwi mibatela Nzambe mali ya biso ke keba keba. Le premier wana ekozala sango mo boye soki koleka pepe oyo elekaki ya martyr, du moins aza omoni na vie. Soki omoni likambo moko ezopesa nano te, kozalaka ozalaka moto asoni te. Alors ve alongo na ye date wana, ekomi nango na décembre. Akanisi mabe te mpo babillet, heureusement toza na kini te, mpo soki na kini ngalaka lelo lelo libeba pesa mbongo kuna, soki bapesa ezalaka yango bongo te. Bagarde babillet na bango antana mosusu bakonsomaka, puis toleka biso na pi lisusu, puis bana mosala kosala fo ya promotion osala kosala gogo na bango, parce que ezobeta nanu te. Il faut baza mpe temps eza nango bien, bazongi mpe basali promotion wana, et puis surtout décembre babeti bango concert. Est ce que tokozela mpe apport na bino na décembre? Te, apport na biso eza kuna te. Bafanatike na ngai, bafanatike ya Béret Rouge, apport na biso eza na makambo wana te, parce que nayesaki yo kozonga so nsima te. Mais vide akwei na libulu, bino bocomprendre baerreur ya vie, bino bobengi yango c'est du mensonge, mais bo accompagner. Nga abenga c'est nga eza makambo ya mikolo naloba nde c'est du mensonge bien. Esika bongo eza te mpona motu boye kosala te, ezaka na journée ekosela te. Oyebika sambo tomona soutien na bino mpanja esika. Soutien na biso eza te. Soutien biso ezala ndeni moni kritika avant ya après ya ndenge moko te. Oza mambo ya babillet te. Donc ntango tozo évolue te, tozofungwama te, billet mpe komi nango moke. Nga si mpenza mpenza yo mwa motu noteki babillet na yo mpenza bapourcentage moko eza mpenza normal oyo nde basala esengaka na arena, mais na 4 jours yo oyebi ke concert eza annulé. Parce que toyebi arena, arena ezalaka soki etikali une semaine, bamoni okokisa oteki ata 80 % te ya billet, comme bainvité na décembre na Adidas Arena. Te, nga ata aza invité na oya te. Lambalia nde bapesi bango bamikolo, celui olambi sauce ya caméléon echange bacouleur na oya te, parce que loka bavaleur ezalaka nango te mpe ezali nango mpe te. Donc eza kaka toyeba kaka respect place toyotaki, basala mosala yango malamu nde biso tosalaka, baapporter plus oyo biso tosalaki, ekozala mieux. Mais kocompter babérets rouge te. Bon, c'est pas chacun chacune na makanisi na ye. Mpo nga na ngai ata naza na nga te bien, c'est vrai que l'homme de danse, le président Chibarabara, atambola trop, donc makambo te leka bien. Donc bapesi yanga deja nzela natambola déjà na mokili bien. Donc mwa ozonga nsima ya te, otomekaki kozonga nsima soki libonza na biso tonga kozala ntango moto oza lisusu te, c'est que Na bajuste baza na bango, malgré concert eza annulé, namoni te aleki na média po aloba contre Cultura ou contre Monstre. Mais kasi il faut oluka ye, il faut oluka ye kobeta sifflet na monoko ya moninga te quoi. C'est que ye moto ayebi bapropos na ye ndenge ezalaki na ndenge bazokende na makambo na bango. Eza kaka likambo kaka kende na biso kaka ke likambo songo esimbi te, bachange date na bango, eza kaka bien, parce que eza bongo. So reculer esalaka mabe te. Donc voilà, nga je pense eza nango likambo mpo na nga azomonaka eza kaka babillet po. Babillet elakisi bateka babillet te, babillet etekamaki te yango. Dans 4 jours mondele Arena a rejeté. Voilà, rejeté wana nde programme na bango. To bana bien, to bana bien, c'est Arena moto enregistré to nga mo nasenga bando. C'est ça le problème. Mosu akosenga mpe akoti recours na ye abi c'est bon, mais to mais Arena tokoki kosala likambo na mois prochain, parce que namoni ke na mambo ya visa, na mambo ya billet, peut-être esali nga mambo yema. Faut kozalaka moto ya bosolo, parce que Faut ozalaka clair. So clair wana eza te, soki okoti na site eyeke mondele akosaka te. Et na site que c'est l'accès biso 326 billets vendus. Asali bango ebele, ba WhatsApp, ba Facebook, bamikomi ebele ebele, mais aboyi kolongola appel normal. Donc c'est que ata bajour na WhatsApp te. Babenga appel normal. Voilà, ok, babengi bango appel normal, reçu yango wana azali wana, donc. Donc to retenir que concert est raté suite ya bato basombi babillet te, nde esali ke Arena alongoli bango na journée wana. Mais na biso ke bien, eza na baraison moko, eza kaka bien, baraison moko boye eza kaka bien, parce que soki tokomi otya yango trop de mensonge ekomi opesama mpo tomoni mpe to nga akenda mikili na 2005, c'est que batindaka biso avant et puis l'idée moko etikaki kozwa baproblème batikalaki, parce que ezalaka assurance na yo moso ozali na so oza libanda eya ndenge moko te, comprendre. Voilà, motema mosu yebaka kosola, yebaka koloba makambo ya bien, parce que bamayele mpe tozwaka mpe soki mpe ebele tokota na mensonge. Voilà, merci. Biso koshite bato bako retenir nini na passage na yo? Donc bato baretenir ke babérets rouge bazali d'abord, parce que mosala osalaka mpona kosepelisa bato. Donc baretenir ke makambo to esalama na mokili oyo esali ya esengo osala ya mawa, tobaka abe na Nzambe. Baretenir ke toza baartiste oyo tokolaisser faire te na jeu otali monde na so ya musical. Tokopesa kaka bamayele oyo eza toujours bacomprendre ke toza baartiste na bango. Et puis na rappeler bato na biso déjà anunga ngelema seke chez ndeko na biso Derol Nzita, le 30 juin toza na marche kosala mpona na quartier na biso oyo ya Matete, et puis kosala baplayback oyo ezalaka rappel ya badanse esalama na culture na sala nde bana Matete basengi ngai lisusu kotravailler. Bamaître Giro, bamaître Giro basengi ngai, bapesisa ngai ige grand batteur asengi ngai, donc bato ebele. Et puis Bikobi, mon frère que j'aime beaucoup, babanda na nga ntongo baza na kozela toujours nasala image wana. Et puis mpo na ntina bamécano na biso bazalaka na kati ya quartier na nga navandaka, basalaka misala na bango bien, bakenda na kati ya kuluna te, baluka baœuvre na bango, donc esala mpena bien. Bapeti nanga baza baréalisateur, bazali bakombo eza ebele. E mpo na nini te na kokanisa susu na pa nabengi masa na nga Bikobi, et puis napesa so mbote na vie na nga Biko Mozungu, ezalaki oyo atonga tonga, oyo alobaka te vie moko ape exemple moko ya malamu na kati ya bato quoi. Donc oyo elingo batango osala bolengo na yo, osala makambo ya vie na yo eya te mpo epufe baninga eke baza nango te. Ye asala yango na motema na ye moko mpona dérangement te. E na kobosana te. Ba vieux na ngai to bandeko na ngai basoutenaka ngai, Christian Alimasi, nabosani te famille Andinga mpe bazali ono Andinga, Nicole Andinga, Jean Moke Andinga, na famille Lukima oyo bapesi ngai nguya oyo na nsima ya Nkolo mpo bomonaka ngai. Famille oyo basoutenaka ngai, bango mo de près mpo nazala nano boye, à part bana ya Matete basoutenaka nga, famille na ngai eza nano numéro 1 ya kotya ndanga na présence ya Lukima. Nde bomona nga boye, parce que kozela ye te ya na ndako na yo mpo azwa mbati esimba te, parce que makambo oyo ezalaka na bamusicien amuta bongo. Batrabal wana, batrabal wana esila, trabal wana esila. Et puis nga na famille nini? Famille Lukima, famille ya bavaleur, famille bakolinga te nazala na balabala na touche longa. Fo ozala na elamba ngo ya ndenge nini? Po elamba ya ndenge nini ye mosusu yango monoko ya po ngai eutaka yaka batiaka bina koli mama na ngai. Et puis kitira mpe bobima na ndenge na bino, baeleteli na bino na ndenge moko boye. Wana eza mpona baclip, mais elateli na ngai mo nazalaka déjà nde ozomona kaka ngai boye quoi. Seyiki na motema na ngai likambo na moto te na mwana so Pichu aza mpe mwana ya docteur Mandiango, petit Pichu, mwana mo mayele. Merci beaucoup, Lukima Central. Merci na bandeko tu bozwa chance ya kolanda traité kitoko. Ngai azalaki na présentation, invité na ngai ezalaki Lukima Centre, maître chorégraphe, danseur ya groupe ya kala ya Cultura Pays Vie, et aujourd'hui aza koémerge na baninga na ye oyo bazalaki na Cultura Pays Vie. Babi tobenga bango babéret rouge, baza babéret rouge. Aza sufa komi na suka. Mbote na commanda Maboko Banque Internationale, napesi bambote kote ozali, mon vieux commandant Maboko Banque Internationale, et pourquoi pas DG. Ngai osila kombo wana bien ya Maboko Banque, azalaka mystique muna biso wana. Commandant. Osisa kombo nini obengaka wana, esalaka nga siko bien po obengaka commandant siko ko mosusu ozoyeba teke eza ye. Tikomona yango wana. Maboko Banque, commandant, yo yebi yango, c'est que famille yango quoi. Ebosani, nabosani te maître Fabrice Bochike, maître Fabrice Bochike, et puis na okana susu na maître Didi Bochekonda, et puis na okana susu na maître Yolo. Bafamille nango basutenaka ngai, batikaka ngai te. C'est que so oza na likambo, okokutana nde na bango. Pourquoi pas na maître Eve Tambwe. Donc libota mobimba, famille libota oyo bajogo, naboti petit na ngai te, nabota na yo te. Baleki ebele, toshite, toshite na. Voilà, donc eza kaka ke brevet Lokima Central yeyo oyo boyebi to boyebaki te, ezalaki ke eza na bango moto ya yambo oyo abanda kosala danse ya succès, Plikok atomboki male mambwa soloder bailunge badanse du président. C'est que yeyo ya koforce yango eza te quoi. Donc tondimaka kaka bato. Merci tosisi na biso. Merci, un grand merci na DG Chancelier Baswa. Donc Kinshasa na maboko quoi. Oza na mposa panneau ya mesure nyonso, contacte kaka les boss DG Chancelier Baswa. Batuni ngai ti babi nanga baluka moya komona ngai, bayozwa numéro te, il faut sukanga makambo ya boye. Voilà, rapidement pesa numéro. C'est que plus 243 83 083 71 59, plus 243 83 083 71 59. Donc soki retrouver artiste na yo, star na yo, chorégraphe na yo, bobenga na numéro oyo. Donc naza awa mpona bino nyonso, parce que Nzambe asali monoko, fo osala maloba. Voilà. Ça n'est fini pour aujourd'hui. Bon, retenir que tozozila bino bacommentaire na bino, ndenge bopartage émission mpona sala na mwana mboka. Toza bana papa moko, mama bo moko. Botenir biso rigueur te. Baquestion ezalaki yanga, baréponse invité na ngai. Tokutana à la prochaine. Original. Original. Debanza London TV.